Congolais, Toza, de lundi tina samedi, tola tarama seke ya bandoki. Toza na ma seke ya bandoki na mitu na biso. Dimanche, tondi na ba Bible minene, na ba voiture kitoko, na ba ecclesia, tozo kendo pesa ba mabonza, mususu. Bonjour, bien-aimé Balinga Minyoso. Nalingi na sepe na osala émission na lingala pour bato ebele ata bazala 10 ata bazala 5 bayoka yango pe ba comprendre. Eza ya bino moumbu na kati ya chaîne na bino bolingaka. Ndenge ndeko nanga bokecholo baka bokoto nazomona bozokoto bien bozokoto c'est que tozomeka komeko sala makambo izo sepelisa bino eza na nzela mwa muke na politique. C'est vrai mikolo tozo sala mingi makambo bonzambe po yango nde pe futaka yango nde bonzambe izo sala ke biso tozala po soki yango te de atape maonazanango na kote maliboso na bino tiena loba. Vraiment je voudrais na kati ya moi analyse o na gina sala eza babituna nazotuna na bandeko na biso ya ba congolais ce qui réellement tolingaka mboka na biso. Nathalie na lingina solola na bino bandeko nanga sur les contrats sino congolais où il y a 6 communes. Naza tellement touché dans le sens que Nathalie ba interview Yanani à Lingete sur rapport nae. Nathalie contre interview Yanani ou bien réponse il y a Moïse Ekanga Ozaki coordonnateur chef il a suivi. Il y a contrat wana, il y a contrat wana. Puis là, travaux et sengela qui sala manakati na contrat wana. Après na ekolanda nzau. Naoki mawa mingi. Na moniki ba congolais. Toza de lundi tina samedi tola tarama seke ya bandoki. Toza na ma seke ya bandoki na mitu na biso. Ba congolais toza ba sorcier na milongolité na lobi ke nanga moko toza vraiment ba sorcier. Donc de lundi tina samedi ba congolais to lata kapenda maseki ya bandoki na juger motute penga na mi juger te moko na moko ebi place na ye. Dimanche to tondi na ba Bible minene na ba voiture kitoko na ba ecclesia. Toujours qui nous paye ça ba mabonza, mususu pe bazo sala ba don ya ndenge ba action de grâce ya ndenge na ndenge. Mais le problème c'est pas ça. Problème ezali, ce qui est important c'est nini oyo to salaka na le cache-toi. Yango nde ezali plus important tant tozalaka biso moko na conscience na biso bakamoto salaka. Parce que les présente-toi ezelo comme mususu. Tu peux venir te présenter devant les hommes au lobby no kamususu. Mais tant ozalaka na nkunku yango on appelle les cache-toi. Les cache-toi. Donc le présente-toi n'est pas important, plus important par rapport au cache-toi. Ça dit que comportement na yo tango zalaka yo moko na kuku yo na nzambi ezaka ndenge nini okosaka nani kosaka biso batu to okosaka nzambi. Donc nous pouvons dire que la différence entre les présente-toi et les cache-toi ezali puisque o to salaka na nkunku tango to zalaka biso moko mutu azomona ote
Mais tant que tu mutazo mona ote, nzambe monaka. C'est ce qu'on appelle les cache-toi. Tant que tu dans l'ombre, tu na bisika ya biso moko. Mais les présente-toi, ils anini, toi, ils bossent batu, tu l'axianga, naza boyenga, naza malamunga, naza. Ça, c'est les présente-toi. Mais les cache-toi, yanguanate. Est-ce que les cache-toi, na yo, ressemblent na présente-toi, na les présente-toi? Est-ce que cache-toi, na yo, et ça la kandenge moko, lolenge moko na les présente-toi? Tant que tu as liboso à battre, est-ce que kokanakana tant que tu as biso moko? Problème yangoana. C'est ça les Congolais. Les Congolais, nous voulons nous faire voir que tu as bon, tu as tibagno dimanche. Mais samedi Congolais azamutu, de lundi au samedi Congolais azamutu ma benandenga mukete. Je vais vous donner un petit exemple. Gilles Aninguet à lobby. Les contrats, il y a 6 communes, ou bien sino-congolais, les Chinois, 68%, et les Congos, 38%, donc Gécamine et autres. Mais le problème est quoi? Nakati ya ba 6 communes ou en attendant batie contrat boye na boye. Ba kosi, c'est un leurre, ba kosi ba congolais, bazui. Directeur général, c'est un Chinois. Adjoint naye, c'est un Congolais. Directeur financier, Oya Simba Kamakoki, na exploitation ba Chinois. Et les Congolais sont partis faire quoi là-bas? Congolais, Bokenda Sala Nini Kuna. C'est que ba Congolais ou ba Sala Kiwana, c'est des gens à poursuivre. Déjà, bon, Tokolo Balem Soufoti na Bangote, puisque quand les directeurs chinois se déplacent, c'est ce que j'ai suivi dans Lingete. A Pessi intérim na Olie. L'adjoint azo intérim. A Pessi na muto se adjoint. Parce que c'est un chinois. Intérim yem ta au salaire. C'est quoi ça? Congolais peut-être aux Api. Kindoki. Mais nous acceptons. Pourquoi ne pas les dénoncer? Maintenant, nakati yanan il y a 32% wana. Oh, bisoto tolba ki tokozwa. C'était 6 milliards, balobi 6 milliards. J'essaie un peu de répéter ce que j'ai suivi. 3 émissions, on a lundi, il y a Ndekonanga, Christian Lusakweno. Mbote mingi eskaya zali. Ce qui a kolandanga, mbote mingi na Christian Lusakweno pe, merci, na ndenge ba interviewer batu oyo, ba interviewer nani. Alingete, il est venu dévoiler le poteau rose. Il y a contrat sino congolais. Au Kabila Sala. Pour vous dire que Kabila, il est venu vraiment pour na sopa Congo, ko boma Congo, ndenge ti lelo bazo continuer. Voilà. 68 contre 32. Mais bango ba benyango contrat gagnant-gagnant. Na moni place à gagnant-gagnant te. Bolimbisanga. Selon Alingeti, ba fond oyo ba chinois fallait ba yana yango contre nos minéraux. Ba yakutu na ba fond yango te. Ils ont profité de nos minéraux. Ce qu'au Congolais toza nani exactement? Qui sommes-nous les Congolais? Nathalie pe na poussani pe devant caméra na lobby. Ba Congolais toza ba nani? Sur les 6 milliards, il fallait tozoa 3 milliards. 3 milliards ya rozongi sabanyongo. 3 milliards, faut ça l'infrastructure. Na seki mingi, na ekolanda interview ya nani ya Moïse Kanga, il est même pas capable de copier sa chiffre. Il n'a pas de chiffres. Et pourtant, quand j'ai suivi l'interview, ya nani ya Nzaou, à lobby, c'est le coordonnateur il y a suivi, il y a contrat wanande mutu ayeba ki parce bango soki basali bazoke ndoko tika nyoso na maboko na ye yende azo valider pour avant comme pas ba chinois ba bimisa mbongo ya si commune ba bimisa mbongo, ça doit passer par les coordonnateurs. Mais ya wanganya lobby botuna na mutu CGT. CGT aya lobby non aliko kota na mondindo te pona kunda moninga te.
Pour vous dire que les Congolais, toza miyibi. Congolais, toza miyibi. Nalandi bango balobi, oh, Ekanga alobi, Moïse Ekanga alobi, kuna, moi, tronçon, il y a 3 km, sali 36 millions de dollars. Je parle en millions de dollars. Sur les 36 millions de dollars, alobi, peut-être il y avait des œuvres d'art. Congolais. Abi, il y avait des œuvres d'art. Il a répété ça une dizaine de fois. Il y avait des œuvres d'art. Peut-être il y avait des œuvres d'art. Abi, bien peut-être. Lui, il était là pour rien. Azaki n'est coordonnateur, il y a foufou, il y a rien du tout. Moïse Ekanga. Parce qu'il ne contrôlait rien. Or, c'était à lui de contrôler, Manabi, que peut-être ça a coûté 36 millions, mais il faut battre tout dans la CGT. Bah, tu as grands travaux. Mais peut-être il y avait des grands, pardon, des œuvres d'art. Bande konanga, atabayibaka. Congolais atabayibaka. Qui c'est qui nous a appris à voler? Tokomi na ba millions de les Congolais. Koyiba yango, comme sport, to ezanini. Totika okosa ba Congolais, to la lisa ba Congolais pongi. Mboke zo bonga te pona biso moko ba Congolais. Ba avocat ba koma ba politicien. Ba cabinet ba avocat za la souté. Partout dans ma parti politique est comme lelo et sika batu bazoli a bien. Aujourd'hui, bah, avocat partout au Kenya. Maître Kingani. Chef, il dirait, il y a parti, autorité, il y a parti, autorité morale. Autorité morale. N'a évité les Congo, où va-t-on avec ces pays? Tokotika nini, comme le pasteur Ekofo avait dit, pour nos enfants. Pourquoi tozaba ndokiti na point wana de lundi au samedi miyibi ya osakanate dimanche toziba Bible minene yango pasteur Talingano alobaki mukolana bakotuna biso ekozala mutozo ya boye na mukolango ko na lifelo tanto koma kuna na likolo ke tozo kende na lifelo ongo kende na Bible no munene ozoba ngana na koleka koto ngana zai kotea papa na alobaki o bako zongi soabi tika leka kote a moto ezali e belé toko leka kote a moto na ba Bible na biso mineni toko leka kote a moto o toke no lakisaka dimanche mais de lundi au samedi ba ndoki avec les maseke mitema mabe moyibi. Pourquoi ko kende ko nyoko la ba Congolais tina point wana 5 chantiers to monate. Tout le monde y peut 5 chantiers en route. Moïse Ekangaye, alobi n'importe quoi. Il a même pas de chiffres. Même pas un chiffre. Azo renvoyé tout et si kanani yabato a CGT. Mais mouta CGT tangwa ya alobi, mais non, biso to bande ko kende ko tika, ba dossier, ba rapport nyonso ba étude o nyonso to sali, to zo kendo tika ngona maboko ya, coordonnateur ya suivi, ya contrat, ya venon, de balabaka en français. Qui ment? Qui? Nana zokosa nani? Et kanga azokosa la bato a CGT, to bato a CGT bazokosa le kanga. Puisque mutu ya CGT tangwa ye, aliki kokota na mojindo te. Ote, na yebite, na kolo babongote, cela veut dire qu'il y a la magouille, baza vraiment, bazui, bango a flagrant délit. Les lots sino balobi et si commune babi baropé ça 500 millions 250 millions baropé ça sima ya mbango pona nini kala wana bopé ça kité les lots balobi il y a 2 milliards qui existent et ça quoi exister wapi ce qui IGF aya kakunate aka kocha zolo na ina kati na binote ya ngona normalement zo senga la justice doit passer ba yé baba auditer batwana exactement batala tronçon. Est-ce que nous avons des ingénieurs? Banzela basala au tourisme yangwana ezo dindamai. Nzola na yangwana Félix azo sala lelo. Et ils avaient fait quoi? Lutendele yangwana bazo sala. Ezo sala masiko. 3 fois au bango balabaki basalaki. Eza api. Mbongo ya report bolia, mbongo ekota, mbongo ezala décaissé bolia mbongo. Mais nabatika Kabila pamba, batpe bazoaka kocheka munoko, Kabila doit revenir. Ako revenir pour salani.
Lelo Corneille nanga bimisi maseke. O, muyibi mususu ye wana Corneille nanga. Asala nyonso ba audité ete. Mbongo BGF ya banda ko kende kozwa. Jean-Jacques Lumumba aloba yango. C'est pas un secret de polichinelle. Lelo il vient, oh, Tshisekedi, azalaki élité, et zalaki, moi j'étais na première loge. Olobaki yangote kalapona nini muyibi. Pourquoi tu l'as pas dit il y a 4 ans de cela, oeko lobango lelo? Ok, d'accord. Kabila kotaki na pouvoir ndenge nini. Kabila a été élu. Nze akotaki na pouvoir ndenge nini. Mobutu akotaki na pouvoir ndenge nini. Donc personne n'a été élu. Donc lelo, to kende ndenge makambo ezali, to eba lobi soke ozandenge, mais je répète encore que cette histoire ne peut pas s'arrêter là. Il faut mutuna mutuba responsabilité monana. Qui a été responsable de quoi? Qui a fait quoi? Qui a dit quoi? Faut yebana. Ba Congolais, comment boy ko bonga na muibi ya boy? Na taille ya muibi ya boy. Ba sportif na vol. Il y en a Félix. Aza trop complaisant. Na auto ça l'émission on a dit que Félix aza complaisant. Ministre intérieur Aoussa Elo Mote, tracasserie policière ezali, qui sasa kuluna danger. Ministre intérieur azala kapi. Azara na Pôle Nord. Silvano Kasongo. Bazo sa iloko nini. Pour ceux qui bozu mikano mibeko, policier bokangi e balongoli musala. So balongoli 100 policiers na musala. Na boite ba okota na chômage ba konyo kama. Mais o mususu ba ozwa maele. La loi il faut ezala likolo ya batu. La loi est dure. Mais la loi, il faut ezala na force. Loi eza dure, mais c'est la loi faut kokisama pour batu babanga. Pardon. Comment biso ba Congolais de lundi au samedi miyibi na ndenga mukedi. Dimanche toke na ba Bible minene. Toko tate. Oligo kende côté o côté ya paradis. Te na Bible na munene. Oko kleka boy ndenge siatul nani vidéo akima mbango. Oko pakata na mbango ndenge vidéo akenda kawana. Yo, kende na côté à moto. Pour le coûter les qui mouillent bien les qui. Ce que nous faisons na cache-toi, dans notre cache-toi. Ça ne reflète pas notre présente-toi. Notre présente-toi n'est que mensonge. Puisque auto salaka, nanana nkonkubiso to ebiyango. Congolais totere matolinga mboka. Aujourd'hui, le pays est en guerre. Je n'ai jamais vu un pays na guerre. Ata lelo, ba poni au président. Ce qui pèse à te. Okosai la mboka ngondegini, ce qui pèse à te. C'est là où je comprends pas. Le pays est en guerre, mais bazo sala, net sisiko, bazo sala, enrôlement. Na oki enrôlement ba kote mususupe, na ye mususu kadima. Oh, l'expert. Kadimango ezaki expert ya nini partout nazoka basenga bambongo partout basabo enrôlement depuis quand comment go senga mbongo pour muta zo carte d'électeur bato ba voter bato wana te pourquoi bozo senga mbongo lelo. Ça c'est la corruption, fraude à grande échelle et zomona c'est que ba opposant ba na raison na bango. Kadima soi-disant grand expert ozo sa mason le bumbashi ba bazo senga so ba biso yaka soki na ba code babi yaka soki na code na landaki yango bazolo bila ba code yaka soki na banzete mibale elaksi 2000 yaka da banzete mine elaksi 4000 francs pour ya opesi ba pesi au carte électeur et comme nini et comme ya oteka carte électeur yango. Donc problème ezawana révisitation ya nani. Il y a contrat en Afrique Salama. On ne peut jamais laisser ça comme ça. Faut pas revisiter contrat wana. Et puis, ma responsabilité est mon nana. Qui a fait quoi? Qui a pris quoi? Pour Congo, ils ont tourné dans l'eau. Pour la surfacturation. Pour la miyibi. Tout le monde na Congo miyibi. Bazo pousser banda kwa gauche à droite mais boyeba bozo ka banda ko musoso kwea pamba immeuble kwea ki ezo kwea pamba te kolela batu makila ya batu ezo kwea ba immeuble oko immeuble akingandi ekwea ki ezo kwea pamba te
makila bato ezo ganga. Ma bino ba politiciens bozo salabat. L'ennemi du Congolais, ce sont le plus les politiciens. La politique, c'est quoi? La politique, il y a servir le peuple, servir son pays. La politique n'est pas venir se servir. Non. Donc, les lopona les loto sukiwana, na situation, il y a, na lui bien ba Congolais, miyibi on se ramadi. Miyibi na cravate, na ba cravate, en cravate des Congolais. Lundi au samedi, ba miyibi avec ma seke. Tant que dimanche na ba Bible a minene. Tant no pesa ba offrande. Ba offrande wana ko, mi comme sous. Et vous avez dit que ganga neti Ananias. Vous avez dit que pesa kaka loboko no kotsa kaka nanani. Ah, loboko no eziki. Et katani mbala moko. Nzambe ba sakana na ete. Nzambe za moninga na yote. Ba Congolais tozo sakana na Nzambe. Nzambe za moninga na bisote. To tika lokuta, to tika mensonge. Bo franda lokuta na ba action de grâce to yaka rotia ya ba mbongo muyibi wana. Mikolo ezali lokola Ananias. Okoya po na obanda otia mbongo na kati ya panier. Oka loboko ekatani yo. Nzambe aza nzambe masekite. Balobi il est riche en bonté. Mais là en colère. To profiter na bonté en Nzambe te. Parce que tozo boma mboka na biso Kongo tolingi banani. Ba Yuda ba mindele bazonga ba rotonga mboka na biso. En tout cas pona lelo to suki wana. Na bandeli pe na lobi suki ba Congolais. Totika moyibi. Nous sommes en train de détruire notre propre pays. Contra wana, il faut pas revisiter en kotika na ndengwana te. Mais avec ma responsabilité. Faut dégager les responsabilités. Qui était responsable de ça? Qui était responsable de ceci? Bah comment kima. Et kanga lobi yete, ya ebaki le côté. Muta CGT lobi no biso tozare ko pese pa na yete. Justice, c'est ça la matière, non? Bozo luka matière. Batu babandi bango moko ko se contredire ba comme écoute na justice et kanga Moïse et kanga lobi moi je savais pas ma camion ça ba chiffre botu na nani mais nzaou aye kolobake ba chiffre ba camion si on boucle on fait l'étude to décider montant na ba travail ko sala to zo kendo ko pesa ngo na nani na direct na coordination. Le coordonnateur c'était qui? C'était Moïse. Pourquoi Azo rejeté bas les pas à CGT? Or, c'est lui le patron. Normalement, c'est lui le patron. C'est lui le boss. Il y a Batunions. C'est lui qui avait le mot à dire même, et pas si commune, chinois. C'est lui le patron. Akimi Azongisima. Donc, l'État, notre justice, doit savoir, kota na mozindo bayeba, qui c'est qui est responsable de quoi? Qui c'est qui a fait quoi? Qui c'est qui est responsable de quoi? Voilà. Yango ezaki na biso to meka osola pona bino bandeko pona lelo. Ceux qui ba critique to ba problème moi observation ezali. Numéro na nga ezana se wana. Bo benginga bo lobite place wana lobaki mabe peut-être falo lobabo. Toko bandela. So to sala ki yango mabe, toko ko bandela parce que tozulu kaka mboka na biso kende bien. Net siko 5000 logements sociaux. Isala mapi. Qui est les Congolais qui bénéficient de 5000 logements sociaux? Entre-temps, Kabila, il vit bien. Et toute sa bande, na mama, ceux qui wa woro, ceux qui wa yoro, ceux qui nani. Grande gueule. Il a eu l'argent au pona comme na wambongo ebele. Les Congolais, ma batu pamba bazoba, toza vlon bazoba. On laisse tout comme ça. Président Mauritanie. Oyo, ceux qui Ali, ceux qui nani, président Mauritanie, les tout derniers là. C'est lui qui a laissé la place. Azana Boloko Sikoya. Et pourquoi Kabila ne peut pas aller en prison? Il a fait beaucoup de choses mauvaises. Ako ke na prison te ponanini. Pona ka dila wana oyo corner à lobi wana. Le peuple est en train de souffrir pona ba corps na bino bo signara yona Kabila. Félix bimise na pe biso yango. Pour mbeto ba Congolais pe ba lembi na ba corps no wana. Yango e bimi. Ce qui a solo ce qui peut lokuta. Normalement même yenanga azamutu no mfakanga mape. Haute trahison, na kati po na constitution na biso, s'il a fait ça. Donc, asala makamba lukuta. Donc, muta gagna mutu mususu yoche mutu mususu po na ba deal. Obio sinote ben de sang. C'est ngeza na ndenge ni.
Na évité, peut-être ben de sang au boyo kanaki ngez alandengeni. Ceux qui montent autre que Félix Adekaki, comment ça a été planifié, il n'y a que toi qui sais. Maintenant, la justice devrait mettre son nœud là-dedans pour Bayeba.